Ah, ok, bien-aimé de Dieu, bonsoir. Vraiment, bon, Oyo, les alliés, bah, vite fait, pour te tout la Sabino Ndengini, il y a ça la vite fait, il y a Nani, il y a ma côte. Et puis, pour te ça la vite fait, il y a ma côte, bon, on dit, ah, on a tiens, on a imaïté. Donc, on a tiki na Ndengiwana. Et puis, tout à la, tout à la Babylon, on a mis sur Oyo, les alliés Ndengi. Oyo ezali ai na ngai oyo ezali matungulu na ngai na ko utiliser oyo ezali nani muscade oyo ezali jimbo soki nde nani papa chef azala na linaki ko use ko toko utiliser papa chef mais le ko la papa chef azalité problème ezalité na ko utiliser jimbo na kati na place ya papa chef. Et en plus de ça, toye bake, kolamba, ezanango eloko moko ya gravité, eza eloko moko très simple. Donc, moutounio surtout, akoki kosala yango, comme il peut. Yango wana, na yango, nako kata matungulu nangai, yango matungulu nazo sala, makata. Kolamba, bande konangai, ezakaka ya bana ba city biso pe ba papa to koki ko edaka ba mama tango mama eza fatigué to akeyi musala donc okoki ko sala na place ya mama ezante ke pona olia kaka il faut mama asala donc yo pe okoki ko sala mama pe ale donc esala ka pe plaisir donc ale pe loboko ya mobali na ye donc ndenge bozomona ngai na zo sala sikoyo ke nasa la vite fait ya ba côte et ko sala kitoko mingi quoi donc tolongoli nani ba nani ba matungulu na biso to zolongo na poso et puis tokokata bokomo na bino moko ndenge tokokende la quoi donc c'est ça. Vraiment, cuisine est un peu plus dur. Si vous avez une cuisine, vous allez perdre l'aptitude de cuisiner. Or, si vous avez un grand cuisinier dans le monde, vous allez perdre. Puisque vous avez un cocotte qui est dans la cuisine dans le monde. Mais un grand cuisinier dans le monde, vous allez perdre. Donc, biso mibali eza kaka te ke ovandi na yo, mama asali, nini. Toyebi, koki koza l'habitude te. Mais, néanmoins, bon, eza pe na tan ke fo osa la pe mama plaisir, mama pe ale loboko na yo, ba na pe, bale loboko na yo, esa la rape bien. Neti ngayi ba na balinga loboko na ngayi mingi. Puisque, na sala ka cuisine ya bien, soki na lobi ke na sala. Donc, c'est comme ça. Yangoana, bisonyo surtout, et longo, et sengeli tosim banana, la main dans la main, maman a sali, comme soupe yo sali, au courant ça la même petit déjeuner, l'or moi bandengewana, ça fait du bien aussi, nandako. Donc, variété et zali. Ok, awa, tozo kata nani na bisondeng, na bison, on babengi na anglais, spring onion. Tozo kata ngo mike mike, toko tia na kati ya bakoti na biso, pona nyo sotu eza sezonma, pona zi bakoti na biso ebi makitoko, miloko nyo sotu, donc soki makuma ezali, e vraiment, sa va pa fer di bien kwa. Bozomo na awa, nazana ba miloko nanga nyo sotu, ba ingredient nanga nyo sotu, ndegi na laki saki, où il peut isali donc tu retiens moi où il dès que si quoi ils ont sale en moi que tu as malimbe malimbe les on retient nini on retient moi mais beaucoup y a mouké kaka on retient pas y a mingité mais dans un premier temps et tu quand même nous dengue wana y a beaucoup aimé kaka bimisa moi mais nango et puis beaucoup tu sale les restes sima. Na kanisi bandeko na ngai mozo landa bien cuisine ya ba papa papa o musala mwandako ezaka teke mama mutu
Il faut que tu aies un peu de temps. Na tie mwa mai na nani na ngai na bakoti na ngai na tie na ngaka ka kopo oyu ya muke kopo oyu ya muke pona eko ka ko kosala bien kwa ele kape mingi te na kamati awa na kati ba nani ndembi na ngoyo ba bengi spring onion na tie na tie na kati na kamati matungulu na ngai yango na zukata na kukata mu mike mike penza te pona epesa nini ya biko na kabuli yango kaka andu ma papa foto ye bakolamba eza très indispensable na yebi ke ndeko mususu boye ayebaka kolamba te ye donc abengaka ti kolamba ti oh ti nde basalaka yango mususu nde ayebaka kolamba te meme ti kaka fo azela mwasi mwasi meme akendeki wapi fo azonga akoka kosala ti oh bati eza babiloko moko oyo biso bapapa kosala ngo vite fait. C'est tout pour la bande. Pour la photo, il m'a fait comprendre ce qu'il y a bande. Et il y a bien mis bande, surtout. Et au moins, aux enfants, il y a papa ma casse. Il y a mis que papa a ça la moi, du loco. Il y a un mango, ma coquille collier. Il y a maintenant, nous avons mis balé dans le cata. Il y a dans le continuer toujours pour cata. Tant aux quatre matungu le faut peu aux alangele, sinon on copie comme il quatre moussapien. Surtout bah, na batato bah yebi pena olambate, ils ont moins passé. Au moins on copie quatre moussapien. Na kamati na tiel ils sont matungu le nangal mono ya na bindembi nangal to spring onion nangai. Après na kamati mafuta na tiel moi ndambu ya mafuta. Pour na épaisse bien. Bon moni, na tie likolo ana. Loko les aki na on mingiti na sisi ango nyo sotu oyo. Ben, na zana moulangi na nga moussousou, eza pembe ni me, na rotien nyo sotu te, ke na tia oyo li soussou yebele. Après, na zo utilize nani na nga yi, geli ki oyo babengi, ay. Aya ngo da rotiango mibimba ka boye na tie likolo na tie likolo tout comme okoki ko kata yango ou bien okoki ko rape yango après ay na kamati oyo ezali muscade na sopi muscade likolo na sopi muscade likolo nyoso tout oyo pona epesa solo kitoko. Après muscade wana bande konangai na kotia nani aroma oyo ezali ezana mungwa et puis ezana saveur na tie na kotia nanga mingi te wana na tie e sali kutu mwa
kokoya et continue en haut pour le moment. L'air n'a comme meka babilo konangai na monique ça va. C'est alors que na koye ba ndeni ya ko marcher tout ça va te bon. C'est alors que na ko bakisa na kanisi pour le moment to sukina no awa to ko continuer yango avec le temps. Nzambe apa bolabino. Ok bande konangai bomoni ndenge na sali ndenge na mitsaki babiloko wana et puis ko tourner l'air nyo surtout ko tourner ponte et ko kako se mixer très bien bokomona ti l'air to ko koma na étape ya suka ndenge sauce e ko sala e ko koma penda très kitoko o komona ke e ko sala sauce moko très bloqué et puis na ko lia oh bokomona l'air to ko sala ngona semoule oyo okokoli yango na semoule okoki koli yango na na loso donc ndenge kaka yo kolingela pote ezaka vraiment solution moko très kitoko très kitoko ebimaka vraiment oh délicieux et puis bana balingaka ngo makasi ndenge kaka na bandaki koloba na ebandeli na kanisi cuisine batata ezaka ya ba mama te que ma maman kaka mutu foba sala kapote biso to liaka biso pe batata to kokiko ede ba mama na ko na kolamba bango pe balia nozomo jour mususu po lobi na mer ah mama vanda comme ça ngamoko lino na makusa et ça la bien et ça la bien mama pe akosepela a vandi a zozela papa aya ko servir ye na mesa. Donc yango oyo nga na zo sala lelo pote eko ka kopesa pe mwa leçon na quelques-uns pona papa ezaka rate ke télécommande na maboko o vandela kaka télé o sala ke loko te tout comme okoki pe ko passer même aspirateur na ndako okoki ko sala je ne sais pas quoi moi donc ba misale ezaka ke belé na ndako to kokoti ke la kaka ba mama te puisque ngai ndeko na bino na zolo ba na minute oyo na lamba ka nyoso tout hein na lamba ka nyoso tout mais na préféré lelo na lamba oyo pote bana batu balingi yango bana bazaki na posa ya nani bakote oyo yango wana na lobi na sale na bango vite fait et puis ça bango moi ça y ça ipote balelaka loboko oyo bana na sale la bango yango wana na lobi lelo oyo na filmer yango pona bandeko bamo na bandeko mibali ndenge nini ngai pe papa na zo sala quoi pona bomoni pe ya mama Anne mingi lelo oyo eza tour ya yangai papa mai donc bon mais qu'à vivre le bon quoi yango wana na zaki nango sikoyo ndenge na sali boye e bando tokaka nango ka na zo tournaka jusqu'à ce que nako mona ke ebeli bongo nde tokotala finissage nango na mesa nzambe apambola bino ndeko bomoni ndenge zo kenda donc ezo kende lentement et sûrement donc kitoko yoka tsunga déjà ndenge zo bima pona bon babilo kongo tango sali yango fo ozala sur na yo moko na loboko na yo moko yango tozo kende bokomona ke ba onion oyo nyonso tu eko disparaître nango eko tikala ya muke muke yango nde mutu eko salela biso sosi ya kitoko eko salela biso sosi moko ya bien penza bokomona ke esali bloqué et puis bloqué wana sikoyo liango na semoule to na loso bon ekopesa penda jar moko ya kitoko na kanisi bozo landa malamu ndenge nini tozo kendela na oyo bozo mona te bakote kako ya bakote oyo ya mobeso yango oyo tozo kende kaka malembe kana te ezobela nango eza très facile à faire surtout na
biso mibali oyo tolinga ba vite fait même na kuanga ah surtout na kuanga ezalaka kitoko bandeko na ngai kitoko vraiment yo moko tango olango na kuanga oh na kanisi kuanga na obando lingaka kaka ezalaka na nani na bakoti bon à suivre te bandeko na kangi. Ok, bandeko na ngai, bomoni bakoti na biso, tozo continue toujours ko balula. Bomoni sauce ndenge sali. Na tiaki ka mwa kopo muke ya mai. Ti sikoyo, donc yango moko ebimisi na mai nango. Bomoni sauce na biso ndenge ebloke. Donc biloko na biso ekomi nango na suka. Sikoyo, na ko teste mungu wa soki ekoki réellement. Ozomon. Oyo nazo meka mungwa soke kokite na bakisi mwa ndamu na kobakisa muke mpona nyonso tu nani guna biloko nani biloko ezala kitoko kwa epesa mpenza ndenge esengeli na bakisi ka muke mpona namonaki nani mungwa na biso ekokite me natie mungwa te natie aroma. Aroma pona eba ki sa guna biloko. Bo comprendre. Pona bon ba mungwa penza ya mungwa kaka e koma presque demode kwa. Soki nazaki na papa chef na linga ki kotia papa chef. Me sikoyo awa papa chef na mona ki yangote me nazo utilize aroma. Bo moni ke biloko nanga ezate ke o soki ba mai ndenge nini. Na tche tche ba mai te. Et puis, kobo sanate feuille de laurier, be leaf, oyo ba bengi na anglais. Vraiment, c'est très important, nyo surtout pour na ko contribuer na goût ya biloko na yo, tango oza ko lamba. Bandeko na ngai, awa, na yebisi bino, donc na komi na suka ya ko lamba nani bakoti na ngai. Donc, tokutani na bino, na mesa, lere toko... Toko présenter bino yango pona kolia. Merci beaucoup. Bandeko awa, tozo sala semoule na biso. Bozo mou na bengi na zo salate. O na zo tia semoule na kati ya mai. Eza ganango simple pona ko sala. Biso ba tatape, foto lingakake, to salaka. Tango zo sala boye, ozo ningi sambala moko. Ozo ningi saka, esalaka nango miniti mingi te. Ezoka nango longtemps te. Eza bien pona kolia nango ndenge na lobaki kaka nani kote et puis ou bien nani mape kanabiso ya dendon okoki kolia nango vraiment esalaka bien. Donc, quitte à biso yakopona, soit ma peka dendo, okokoliango, na nani na semoule, ou bien okokoliango pe na kwanga, to nani kote na biso, okoki pe koliango na kwanga, to okoki koliango même na nani, na fekil, na semoule. Donc, yango na sali semoule na ngai, sikoyo, nazo balola kakaka, jusqu'à ce que esangana makasi. Bon monite, mandeko, yango semoule na biso nazo tourne. Nazo tourne. Bon mon tala e bandiko sangada déjà. Nazo tourne yango. Nazo tourne. Et je tourne. Nazo tourne kaka. Bon moni ezo changer. Hein? Ezala ki mai. E mai na mai sikoyo. Bomoni ke ezo kangama. Ezo sala penda pâte. C'est comme ça. Pona ezala bandeko mususu ata semoula pamba ayebi ko sala te. Ah ba papa, totika ko, totika te. Foto yebaka nyonso tout. Pona totika te tango ke ba mama lere moko boye. Mama fâché na ye. Ale mama alingine ko lamba te. Ale yo la linzal. Pe mama akomone la yo. Il y a ma cache quoi. Mais tant que yo yebino ko sala
Et bon, yo là là, nous allons pas nous mettre dans les gonds. Oda, on est capable de nous surtout. On est capable. Bon, mon idée, c'est mon nabiso yangoi. Tandengi kangi. Tozo kende. Tozo kende. Et zotok, hein? Nati kango moi minute. Bozo monate, ndenge zo sal. Et zotok. Et zotok. Ok. Dans le linga qui bon mon aka andenge, et zotok, là. Bon. Après, na longo liango suko, na moto wana. Na longo liango na moto wana, na longo lipe oyo nani fouwe na biso, pon na utiliza ki na fouet. Siko yo, na kozwa fekile. Pon na wuti ko, ko sa la solution, ya semoule na semoule, siko yo, na kotia fekile. Pon na nini na biso esenga kandengi wana. Na tie fekil, na tie fekil nangai, bokomo na ndenge na kobalule lango, vraiment ezali kitoko mingi. Nazo sala nyoso tu oyo semule na biso. Nazo nindisa. Bumonite, ndenge nazo salaka. Na kanisi bokozala kapable ba papa oyo bayeba olamba te, bakoma kapable ya kosala semule. Puisque semule eza nango eloko moko ya ya bakasi te, ezate ke biso kaka to liaka to yebaka osala te. Le moko pe foto salaka ba mama ba liaka esala bien na bolingo fo ko linga ko s'entraider a pe toza na bande kote sikoyo tango kaka mama azo salaka mama azo salaka mukolo wata ebongo soki mama beli alors nanda ko bolia te. D'où faut qu'on y ait bagosala d'avance. Qu'on y ait bagosala d'avance. Ça fait du bien. Bozo mon ndenge nazo sala nani nangai. Ndenge nazo sangisa nani semoule nangai. Nazo balulango penza. Pote eko kako sala bien. Na bakisi mwa fekil mouke, na baloli lisusu, na balola lisusu. Yango yo semoule na biso, et comme nango presque à la fin, et comme dans le presque à la fin, ils ont dit que banga c'est moule na kokate, bon moni banda na banda kite, et bande bande li nango ti siko ndenge na sali. Yango tokole la nani na biso ba kote, tokole la nani ba mapeka na biso ya dendo, to tirki che wing. Wings. Bande ko fe semoule na biso yangoyo. Yangoyo oyo bo yokaka semoule papa loboko. Yangoyo. Papa loboko. Papa loboko. Photo salaka ba mama plaisir. Ko salaka pe bada na biso plaisir ke papa na biso ayebi kolamba. Donc surtout na journée de papa, na journée de papa na ko sepela mingi soki ba papa bo sali ba mama plaisir bo lambeli bango, hein, e kozala kitoko mingi.
Bromona bino moro nan zolandenge ko mat. Yango yo se moule. Oh, se moule, oh, se moule. Papa, kokanga maboko teke, oze la kaka basa lelo. Nga kutu d'ailleurs, nazalaka soki na uti musala ba. Nalinga ate mama asale langa se moule, puisque atikali kosala ta ebele aza fatigué déjà. Ezaka ateke yo muto kendeki na musala mutu oza fatigué. Toi ba peke misala ya ndaku pe ezalaka fatigué, hein? Ba mama oyo basalaka. Misala ndako bazo zakape fatigue la msupe mama kende ki pe musala malgré que akoki ko sala ta e belé penda tenet yo papa me quand même basalaka bazakape fatigue ti même na misala yo kara ya ndako ko lamba eza grand musala ngai médecin mususu boye moi si nangali la bandaka zemi ya liboso wana. Tu connais pas médecin boy médecin tuni asal au sala musani abiso to bité nga particulièrement dans l'obia sala nete as avant d'aller dans ndako mais alamba kakaka donc kolambe sili na médecin wana aloba na ngai bino bokansa kolamba eza facile hein kolamba eza musala moko makasi donc soki olingi ke mwana na yo azala alors il faut ko bate la ko linga ke yo olambaka ba mikolo o sala rate yo olambaka pona mwana na bino azala et puis a partir un jour wana na comprendre que puisque médecin aza mutu ya domaine lokola aza mutu ya domaine akoki kokosa te et puis à partir de ce jour là vraiment bon. N'apprenant à cœur que Kolamba est facilité. Est facilité. La canisi bomoni se moule na biso. Yango to sali. Vraiment. Si ko yopo na kotia yango da sani. Bokomo da technique kaka to sala rate. Pona kotia yango da sani. Toko zongi sana moto awa boye. On a Coca-Cola afin que Etika Nzungu tout ça yango na sani. Bien, bandeko, c'est moule na biso sikoyo e kabwani na nzungu. Bomoni ndenge salite, sikoyo na kokamata yango na baloli boye. Na tie ekita na sani. Yango c'est moule na biso. Sani telma eza muke, bomoni ndenge kitelite. Siko ngai nde mutu na kozwa soin ya kobongisa yango. Sani eza muke ba yelingai mais toza na chwate biso toza batu yango eza eloko d'où fo etosa biso yango dazo bongisa semoule nangai na sani pote tokoka ko lia na kanisi bomoni bandeko semoule na biso yango yo toko lia toko ki ko tiango meme sani mi bale. Cela dépend. Na bongisi yango nyon sotou. Yango yo eza déjà prêt. Et puis, na soigné nzungu na kati. Oye moussous tikalaki. Na zo tia likolo. Bo monite bandeko. Yango na soigné nzungu na kati. Na soigné nzungu na kati. Bo moni nzungu na kati. Et tikali li soussou na elo kote. Yango yo semoule na biso na ngonga oyo. Na moni photo tia
Bandeko, baye linga sani ya munene, mwana mutu asaki erreur, aye la kinga sani ya muke, na te ya ona sani ya munene. Sikoyo awa, ndena rombongisa ya ona malamu malamu. Bomoni te, na bongisi ya ona malamu, na bongisi malamu, semuli na biso yangoyo, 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 semule. Semoule. Bandeko, c'est moule na biso et komi prêt, prête. Yango to lia. Vraiment, na konsenga na bandeko. Vraiment, bon appétit ya mingi. Et puis, awa, to komi na mesa na biso. Ah, na mesa na biso, na mo toko kamata, to tie biloko na biso, oyo, ezali na nzumbu. Totie yango awa na sani. Tango zo tombo la biloko papa, ko bosa na te, ko tia feuille de laurier te, na sani na yo. Feuille de laurier fo ko tika. Bozo mon, awa, na presente bino, biloko na biso. En tout cas, bon appétit. Yela nga yin zungu wana comme ça, na presente pe na nani. M'a présenté Turquie. Ok. Oui. Bandeko. Na outa qui qu'on présente bino nani bakote. Oyo siko nazo présenté bino ezali Turquie na Kalingaki. Donc oyo eza ko lamba te mais eza ko kalinga. Na Kalingaki pona kolia yango na biloko, okoki kolia yango na pondu, okoki kolia yango na madesu, okoki kolia yango na ndunda to na je ne sais pas nini to wangila mbika. Bomoni esali mwa sauce mwa bien epesi genre. Bomoni ba matungulu na biso, na tie ba matungulu. Bomoni ndenge pesi, kitoko, kitoko, kitoko. Vraiment, na kosenga ke, na ba ndeko na biso nyo sotu oyo bakota la biso, balia yango na molimo ndenge mama ane amesana koloba, vraiment, ekosa la malamu mingi, na dedie repa oyo, na ma fani na biso nyo sotou, na dédier repas oyo na papa Joseph, na dédier repas oyo na Lipasa, na dédier repas oyo na maman Mode, na dédier repas oyo na Lola Masolo, GG Photo, na dédier repas oyo na maman Nounou, na dédier repas oyo na Guilain Bounzi, na dédier repas oyo na Bedos Mankulu, ami nanga d'enfance, na dédier repas oyo na mafuku, botala vraiment biso ba papa ndenge esengeli to salela, ndenge esengeli to koka kolambelaka, pe kosala ba mama na bana plaisir. Na et pourquoi pas na dédier yango lisusu na bandeko mususu oyo ba koki ko kosala yango pona ndaku na bango. Yango wana na dédié yango pe na papa pasteur na biso mobali ya mama nounou pote akoka kosalela mama nounou prochainement. Nzambe akoka kopambola bino bolia na biso elongo na molimo. Bon appétit, que Dieu vous bénisse. Tout le monde a ni mbala ya sima.